Voilà, Davina, la patronne, est là toujours avec Lobela Plus. Donc, bambote na bino na baye nyonso bakolanda biso na minute oyo. Bonjour ou bonsoir, ça dépend na heure oyo bokokwea na émission oyo, soit ça dépend na heure oyo okotala biso, voilà quoi. Donc, vous êtes sur Vision IT Télévision. Quand je parle de Vision IT Télévision, je vais directement à mon boss, les patrons, Papa Iti Kasai. Bambote ebele place azwami. Mbote na nga lisusu na Papi Wasenga na Suisse, merci beaucoup, bambote ebele parce que epe akolanda biso. Mbote lisusu na Pepe na Suisse, confinement intellectuel, merci mpo azali kolanda biso. Mbote epai ya Dola Ntela na Lwanda, depuis Lwanda, donc abonnez-moi fraîche quoi. Bambote ebele place azwami. Merci na Cédric derrière la caméra, merci na équipe mobimba ya Vision Iti Télévision parce que mosala eza kosalema. Merci na ingénieur Papi Mukala et le cerveau électronique. Merci na André Andros po baimage esalema kitoko. Voilà. Aujourd'hui, dans Lobela Plus, comme d'habitude, Lobela Plus te touche à tous les quatre coins, comme je vous l'ai dit souvent. Lelo, nayambeli bino encore. Boza d'ailleurs, boyebi déjà les kaka déjà awa, mais na mopanzi nanga mosusu naza na Trésor Etwaka, Trésor Etwaka. Donc baye lelo tobeta bango masolo na oyo etali mambo elekaka na mboka. Tosimba tous les points, na kolinga koloba ngo ma trop te parce que tosimba nyonso, tokosimbasimba mwa bapoint ya mike mike. Mambo etali mingi classe ya bana. Lelo bana baoke sous classe te. Est ce que la décision oyo ezalaki ezwamaki ezalaki un peu trop pressé te? Bakokaki kozela te pour voir décision mosusu? Est ce que esengelaki kaka bana bavanda na bandako? Voilà, jusqu'aujourd'hui bana baoke classe te. Tomona lokwa tookende na kokóma na année blanche parce que jusque là suite eza te. Bana 6e primaire bavandi na bandako, 6e des humanités bavandi na bandako. Alors ye kutu azalaka déjà professeur Tikose, aza déjà professeur quand même, aza mieux placé mpona koexpliquer biso situation oyo ndenge nini ezokokendele. Merci à Tix Kembe, fan numéro 1 de la patronne, parce que mpe akolanda biso na minute oyo, alingaka boye parce que Sofiana avandi na ndako, aoke sous classe te, ekodéranger baparent, éducation ekobeba te, baparent bamituna baquestion ebele. Zandu mpe etekami, tokobeta mpe mwa bapoint wana mike mike. Zandu etekami epa Hassan Morad oyo azali Libanais. Est ce que lelo soki Congolais ake na mboka ba Hassan Morad, akoki esomba mpe marché moko kuna? Point d'interrogation. Voilà, babi Congolais azalaka zoba, je ne sais pas trop, tokoloba tokoloba. Merci à Papi Wasenga na Bandes, Papi Wasenga, merci. Merci na Otonka Basele akolanda biso. Merci na Clara Matumine, Charline Zuba, Nelson Kunku, eloko ya propre. Alors nazoke déjà koto napesa Trésor parce que Tiko c'est dafonga caméra, hein. Français Tiko c'est déjà na ye boye bien déjà awa. Voilà, na préféré na banda na Trésor Twakala po asa sous présentation mieux. Bonjour. Bonjour. Ngai Trésor Echwaka, mongo ya solo yeyo. Toza émission, tozolobela makambo etali makambo ya ndenge bakangaki bafermeture ya baekole. Décision wana ezalaki bazwaki, bazwa yango à la hâte trop. Il fallait bavanda nanu moke, batika bato batanga mo ti lelo. Tala sikoyo na moment temps tout tosali oyo bazwi babloquer bana. Jusqu'à présent ezoyebana te soki toza na année blanche ou pas, mpo jusqu'à présent bato tu nde baza boye. Bana bele bande kotanga, batie système ya kotanga en ligne, mais Congolais aza na mentalité kotanga en ligne. C'est ça le problème. Donc problème eza makasi sokozo yango wana. Chaque ese tozomona ministre na biso ya enseignement azoleka na télé, azopesa site, azoloba baparent, azopesa bacode oyo bakodécoder mpo bakota na basite wana. Mais ese parent nyonso aza na capacité ya kokota yango? Parent tout aza na ta kolandela yango? Na Congo, tout le monde ne travaille pas. Toza na badébrouillard, baze ebele. Mosusu kuna ndako naza pa na télévision ya mama mpo atala eloko eza facile te, abimaka ntongo, azongaka poko. Voilà, c'est Trésor Chouakala, voilà, donc tokolobela mambo ebele. C'est da fongo et Chouaka, excusez-moi, et Chouaka, toza liboso ya Flat Hotel Empereur, hein, tant on a ba Flat Hotel Empereur, bokota bokuta ingénieur junior, yamba bino kitoko makasi, voilà. C'est da fongo caméra, tozwa professeur, napesa ata mbote malgré tozalazala na ye, apesa ata balandi ya Vision Iti TV bambote. Ya koloba kutu vraiment eza vraiment te, mais tokoessayer mpe kaka ko bon, excuse d'abord que non, je puisse enlever les trucs, tomonana mpena misu na misu, tomonana vraiment, tomonana mpena misu na misu. Et je pense que non, avec l'autorisation des juniors Ira Chomba, les grands gérants. Bango moto bapesi mwa permission wana ke non, tosala émission liboso ya flat na bango. Et puis na remercier bino lisusu, c'est dans les gars caméraman et puis na Papa Itika, c'est les boss. Les boss ya chaîne na biso. Et en plus de ça, napesi susu mbote lisusu mingi mingi na ami na nga vraiment intime, aza na France, Mbappe. Napesi Iseka na France mbote. Et puis nayesaki bino déjà ke no bomanda kosabonaka trop. Napesi lisusu Joki Poi na Belgique mbote. Napesi famille na ngai mobima na Poto mbote. Napesi Sisi, napesi Bagabriela et puis napesi famille na ngai, famille Chibangu, commencer par madame Grâce et puis mwana na ngai Gabriela. Et je pense que là, on va parler de tout sauf rien. Mais aujourd'hui, moi, je ne peux pas parler à makambo ya politique et je dois essayer un peu de parler plus na makambo na ngai enseignement, parce que je suis enseignant. Nalati mpe na casquette na ngai ya kiprofesseur, que là, je puisse essayer un peu d'expliquer les gens si année oyo nde tozokende, soki ezala blanche ou pas. Mais la manière que no nde tozokendelela yango, comme si ozala nango kaka année blanche. Pourquoi olobi ke kozala année blanche? Parce que jusque là, espoir eza, malgré tokomi na sixième mois. Bon, non, espoir ekoki kozala mokie na sixième des humanités. Et pourquoi je dis ça? Na ndenge déjà topeselaki déjà cours, tokolobaki no toza déjà na 70% déjà ya matière oyo topesi bana, parce que tokataki classe ezalaki na mois de mars, ozo comprendre? Mais décision oyo gouvernement azwaki eza badécision ya pressé, vous comprenez? Et lelo bino bozoloba ke no bokofongola mpo bana basala examen d'état. Ntango kutu ezalaki na 14 cas ya pamba, bofongolaki te. Et aujourd'hui, si c'est 4000, est ce que bokofongola? Et puis parent nini oyo ya kolinga arisquer na mwana na ye mpo akende kosala, atanga classe, azwa malade, tu vois? Et lorsque je dis bamikonzi na biso mpe bazala na bango na baconseiller ya malonga te, et je dis bachose oyo ezalaka eza vérité, parce que nous, nous sommes là, tokendaka koyoka par-ci par-là. Et c'est pour cela omonaka tolekaka na baémission pour parler bamakambo wana. Ezalaka te kaka ovandi kaka bobu oyo oleki na émission, obandi koloba. Non, on parle parce que tokendaka kotuna par-ci par-là. La chance ekozalaka na sixième année. Et j'ai suivi ministre ya EPST, ministre na biso Willy Bakonga, na baeffort oyo azosalaka non et cette année ezala blanche te. Et nazo remercier, napesi kutu mbote ya passant, azosala mpena baeffort pour la sixième année. Ça se comprend, pour la sixième année, ça se comprend. Topesi cours, tokomi déjà na 70% na mois de mars, parce que examen état, ça commence au mois de mai. Au moment, ouais, voilà, au moment où bana baza na bandako, mais les autres pays déjà bazongisaki bana classe. Kaka Congo nde ezala année blanche ou comment? Nayebisaka bino ke no Congo eza pays moko ya baventure, ocomprendre? Biso mpe so tozwi mpe position na biso ya kozwa mpe bambongo, totia na bapoche nde bozoyiba mpe tokoyiba na biso mpe totiela mpe na bapoche. Oyo eza mpe ya baventure. Et toi, tu peux imaginer là où il y a 4, 40 000 personnes oyo bakufi, bazongisi baactivité, bazongisi presque baactivité nyonso. Mais bino awa kutu ti lelo eyebanaka position te. Et ce que je demande, bino mpe bozongiselanga réponse, ozo comprendre? Para nini oyo ye akoki kondima mbongo na ye afuti mpo année prochaine mbala mosusu mwana atanga te? Et comme à l'université, et je parle de l'UNIKIN, et si basala déjà 4 mois déjà ya avance oyo badéguerpir baétudiant na université, ezali ya 4 mois, bobakiseli bango 3 mois lisusu oyo ya confinement oyo. Yebisa ngai d'avance, tant tolobaka keno makambo ya classe yango esalaka combien de mois? Neti biso boye ezalaka 9 mois, oyo tosalaka 9 mois, ozo comprendre? Est ce que baétudiant na bakotanga, surtout UNIKIN, est ce que bakotanga? Et qui, quel parent oyo ya kosepela alobake non, ngai nafutaki mbongo nanga, mwana nanga doublé nani yango nde? Est ce que gouvernement ezotala makambo wana bien? Balobaki bana 6e baosala, baotanga, baosala examen, baosala dissertation, basisi dissertation, bakemba moko na exeta. Pareil avec baoyo ya 6e primaire. Nayebi te, yo en tant que professeur, Kasi yango décision wana bango bazwi ya bana 6e, parce que bana 6e bango ntango baosala examen, dissertation, exeta, bazwi mpo bakende na bauniversité nini? C'est pour cela que je dis que non, l'année ici, pour moi, neti na bana ba 6e. Na bana ba 6e primaire, même examen d'état, pour moi nazomona kuna eza nango ba examen d'état moko ya ba formalité, hein, ce que je peux dire, c'est ça, tu comprends? Si ça arrive que non. Laisse-moi d'abord le temps de parler. Ntango balinga bafungola wana, on pourrait faire un mois, on peut récupérer les enfants. Ntango balinga bafungola so bale 6 wana, pour que l'on puisse faire l'examen d'état le 2 juillet ou bien le 1er juillet, comme ça, si je ne me trompe pas. Tu comprends? Si on commence le 6, et je pense que non, on va faire tout possible de récupérer les enfants. Voilà, Le 6, le 6 juin. Si tu commences le 1er juillet, on pourrait récupérer les enfants. Parce que tout ça, dans la grande partie, où est au Liban. Mais aujourd'hui, maintenant, on va ici 2 semaines. Dans 2 semaines, déjà, tu comment, bah, les 23, je pense. Ce qui se passe, balobi que non, bana, ba maintenir ka date wana. C'est qu'on est en train de faire absolument rien avec les enfants. Na kisasa bana batangaka bien te. Est-ce que boyebi yango? Ntango gouvernement azwi na koti na place ya ndeko na nga Trésor Echwaka, ndenge alobi, à part à Kinshasa oyo bamosusu, bato mosusu baza na ba TV, et puis baprovince oyo mosusu, bamosusu courant ezalaka te. Même na Kisasa, ya des communes bamosusu bacourant ezalaka te. Ndenge batiaka bana bazotanga na ba TV, est ce que bana mosusu batangaka? Est ce que bana mosusu batangaka? Pour moi, bon, je ne sais pas, pour moi vraiment, adango kude kozala kaka, ezala kaka blanche pour moi. Voilà, mpona procès ya Tikose, mpona ye année ezala nango ata année blanche, mais je vois que soki eza année blanche, biso kaka nde tokoperdre encore mambo ebele. Nazongela Trésor Etswaka par rapport ya année blanche. Yo mpo ozosoutenir procès ya Tikose ke mpo na ye alobi année ezala nango blanche. Oui maman, là je suis d'accord avec mon frère, il dit la vérité, papa. Tant oyo bato bavandi na ndako, bato batangi te, c'est que examen d'état ezala yango ya formalité to na tenafec ezala ya formalité, mpo jusqu'à présent ezoyebana te soki ekozala to ekozala te. Bana déjà baperdre déjà esprit ya travail oyo bazalaki nango. Déjà babandaki classe, bazalaki na bain moko déjà. Sikoyo bobimisi bango na kati ya bain wana, mpo bazonga barattrape bango, eza facile te, eza difficile, eza très difficile par rapport ke omoni baekole lelo enseignement na kamaka ekóma bafoué na niveau moko ya kosakana te. Enseignement na biso, surtout na Congo, ekóma bafoué ya kosakana te. Omoni biso totangi baekole, biso totangi na ba EPD elo na Kamina awa totangi, mais tondokasaka tokende tosala baconcours na bana biso bale Gazelle, bokie mpe boganye bango, bozongi. Mais eso ya lelo eza ndenge moko, problème eza yango wana. Biso tokende tolalaka ba 18, bana lelo ekóma. Biso à l'époque, ex président Mobutu, que son nom repose en paix, ye aboyaka bachaîne ekota. Lelo ebele, lelo toza na 21e siècle, makambo ekomi ebele. Bana lelo bala baandroid ya kosakana te, bazomona biloko mabe na batelefone, bazoyeba makambo ebele koleka na bamikolo. Lelo omona na ndako boye, mwana moke azomanipule telefone android koleka na mama na ye, dakomi plus intelligent que son mère. Sikoyo problème ekomaka ezalaka nini? Problème ekomi ke bana tema baza mayele moko eza da développé. Sikoyo ntango bande kotanga, baza na rythme wana. Ntango batiki ye, bada bafutilité ekomi ebele. Bana mikini sepa na biso, tozomona bana mike, tozolobela wana, bayoka te. Ata batami, bazotala badessin animé, bazotala banovelas. Âge ya bana mbo baza bamine, balandaka da banovelas mpe ekomi na wana batv nyonso. Ata oboyi bango, bakotala yango. Yo obimaka, ovanda na bana ndako te, tu vois un peu eloko ozosala bana. Donc balongwe na bain wana bazalaki nango, esprit ya travail batiki, mpo ayebiki elobi bakende esika moko te. Omwa mosusu azali ne kuna, ayebisi ngai aza na bande, aye congé, atona matanga, mais azongi na ye, abo ake bande, alela, azonga ne wana, abiki: "Je dois faire à la maison, on part plus à l'école." Après azanga na eloko mpo asakana ne kaka, tu vois. Sikoyo neti ye moto azali na bande, azongi awa, biso mpe tobimaka kokende koluka mwa eloko mpo opesa bato. Sikoyo tani bakolanda mpo batangisa ye, tu vois maintenant là où se pose le problème. Donc le vrai problème, c'est ça. Donc yango confrère na ngai aza na raison, alobaki non, amoni kaka kozala année blanche, parce que so osali bongo, ozaka formalité moko. Bana, en tout cas moto akozwa diplôme d'état. Pareil avec bana université. C'est ça, c'est le même problème qui continue. Mwana université oyo akodefendre mémoire ni ndenge nini? Neti ya ministre oyo, moto azalaki asala TFC na ye, sikoyo na minute oyo tout est bloqué, avandi. Parce que ntango oyebisaki bofungoli, dans un mois aya kodefendre, yo satande na résultat nini oyo ya kosala? Maman, ça fait mal na mboka kaka Congo. Oui, la maladie existe, oui, on ne refuse pas, mais jusqu'à présent mort moko tozoka kaka mort boye, mort boye, mais jusqu'à présent tomoni mort te. Mais na baEurope tomoni bamort na misu, mais bafungoli na martelino esika na ndeko na ngai Tibango. Bato bafungoli, tomoni na baEspagne bafungoli bachampionnat, kuta même football ebandi, baclasse ebandi. Mais pourquoi pas biso oyo jusqu'à présent mort moko aleki oyo mort réel eza te? Donc biso tokufa par semaine, nde mona bango bakufa. Te, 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 wana c'est faux, mama. Omoni moto akoso te. Omoni biso na Europe, toza na écart ya monene ya kosakana te. Toza na écart ya monene na Europe ya kosakana te, papa. Kuna vie, assurance vie, santé eza na Poto. Biso awa kutu bato tokufaka kutu ko motu awa soki akufi nde na Congo, eza kaka kino bateliki te nde akakufi. Mais motu kuna, il faut kuta na coma, baréanime yo, batie na sonde, bavandisi yo na coma jusqu'à bamwa basignes vitaux nyonso tu mpenza ekolala. En ce moment là, ozata 2 ans, so ozopema kaka moke, bakozongisa yo, babi te moto aza en vie, ozongi. Mais kuna ko bato akufi bo. Pourquoi? Plus forte raison biso na Kinshasa oyo na santé, biso koka na Europe na santé, mama. Balingaka bavoilaka bato te. On est déjà assez grand, toyebi baréalité nyonso nde ezoleka na mboka oyo. Biso toza na besoin mboka na biso tozwa avancement na mboka oyo. Basala so bazozwa so nsima na mboka, eza bien te. Ce que mwana so azwi diplôme d'état, ake kuna université, odéfendre ni? Soki amati première, oyo azwi baleçon ya sixième primaire te, odéfendre ni? Donc mboka, président na biso Félix aza président moko aza na susu ya mboka, aza président moko mwana mboka, alingi mboka, c'est un intello. En plus, grâce na ye nde mboka ekende bien. Mais aza toujours combati mpona makambo oyo neti en plus ministre ya santé wana, il faut tolandela ye. Vraiment, voilà, ministre ya santé, faut tolandela ye. Bon, je disais, par rapport à date, si on arrive le 23, babi keno te makambo nyonso soki efongwama là, normalement mpe ministre na biso, il faut normalement mpe apusa mpe date, atiama mosusu date, aza ti le 23 aussi juillet, parce que na un mois wana bato bakoki kosala nini? Bakoki korécupérer bana ya 6e mpo bazala bazongisa bango ata na mwa elan wana ya mwa ndambo pour que non baaffronter eloko wana. L'examen état, c'est pas facile, ndeko nanga mwasi. L'examen état, c'est pas facile. Ezalaka composition ya bato ebele. Neti bana na biso batangaka mpena mingi te. Soki toyebi totika bango na temps oyo tozali, ti tokóma na temps wana ya kosala examen état, ça posera un grand problème, ça posera un grand problème. Biso to toza na posa baactivité na ezonga, parce que biso mosusu toliaka na biso na craie, toliaka na craie. So totangisi te, moye tolia eza te. Mais na lire où vont les choses, mpasi mpe na motema ezoyebana te soki classe yango ekozala ou bien classe yango ekozala te. Et c'est pour cela, na part na ngai, nazomona ke non, comme si tokende biso kaka na année blanche. Comme si tokende biso na année blanche wana, eza oyo professeur Tikosi alobi, abi aomona comme si tozokende vraiment na année blanche, parce que temps etikali mokie nde bana banda kozwa bango congé détente na bango. Vraiment, temps etikali mokie. Voilà, merci Cédric Alemba mpo akozwa biso baimage kitoko. Tozaka toujours na professeur Tikosi na Trésor Etiwaka. Voilà quoi. Donc tozolobalobaka mambo etali mboka, mambo etali classe ya bana. Bana baza par terre. Biso na Congo awa, ozomona 8 ans moke kaka avandi na se, abosani mambo batanga na bango na classe. Encore série déjà eza dessin animé eza, donc babosani na bango. Voilà, ça fait un peu mal komona éducation ekeka na kufa boye mpona COVID-19 oyo. Les autres bazoba eza nango réalité te. Les autres, bon, ngai naza nanga ministre ya santé te mpona koconfirme makambo oyo. Mais tokota mpe point mosusu: zandu bateki, zandu bateki, bakangaki zandu. Selon nde gouverneur ya mboka akangaki zandu, akangaki zandu mpo ameka mpe korégulariser babiloko wana ya mike mike. Batekaki zandu epa un Libanais au nom de Hassan Morad, oyo asomba zandu avant Gentiny Ngobila aya ancien gouverneur oyo azalaki kosimba Kinshasa. Ye nde moto asalaki bacontrat nyonso wana nde bateka zandu. Il paraît 25 ans, donc nde tozokayoka kaka lelo bamama baza libanda, lelo biloko epoli, lelo bato bazokolela, lelo bato baza so na place ya kotekela te. Nyonso eza ya kobuka, nyonso eza cassé. Hassan Mourad babaki babongisa zandu, batie peinture ya pembe nde to mpe kobongisa yango. Yango wana, parce que babi babéton wana eza kati ya zandu banda Mobutu atika yango si lelo ka yango eloko ya sika kuna na zandu eza te. Alors Trésor Etwaka, lecture na par rapport ya ndenge lelo bamama zandu baza libanda, peut-être andokende na zandu, azwa mwa 10 francs, aliesa bana, asala bome. Lelo biloko mosusu epoli, biloko mosusu ebebi, mosusu ebwakami, mosusu kutu porté disparu. Mama, nayebisi yo, c'est honte pour notre pays. Eza pasi mpe mawa. Comment expliquer bino boconfine bato bateka susu na zando te? Obiki biloko ya bato wana eyolala na badepo na kati ya zando. Ngai na mati taxi na fille moko wana azolela, babuki biloko ya bato sans babenga bato. Kota bamontre wana, babiloko wana, bato bateka babiju, kotwana nyonso, babiloko bavanda na kati ya zando. Gouverneur apesi mitindo mpo ye asigne contrat ne, mpo contrat mo ozalaki wana, ye akoti, aye ndenge aye asala contrat oyo, aye abuki biloko ya bato. Balobi abuki yango mpona parce que Hassan Mourad atongi bamagasin likolo ya bacarniveau. Zando ekomi bosoto, mai ebimaka su te. So mbula ebeti ata ya moke, etondi potopoto, okoka ata koleka te. Yango ye azalaki na donc solution mosusu te. Oyo atrouvaki mie ezalaki ya kosala nanu ka bongo. So alobaki abenga bamama wana, peut-être ngenge ezwa ta. So alobaki aluka stratégie, donc stratégie atrouvaki mie ezalaki ya kobuka bongo, donc butu butu quoi. Te, wana ezali fausse stratégie, c'est du désordre wana. Ngati mpona kobongisa bacarniveau. Fausse stratégie, akokende yango bongo te. Seki ordre na mboka eza te. Bato wana batia biloko, badépend na baza enregistré, bafutaka mbongo na bango, badépend na babumbaka biloko wana, bafutaka mbongo, bayebi bango moko moko, baza na banimero na bango. Là, il fallait l'appeler, abenga moko moko, abimisa ata biloko ne quand même. Mutu ta mama eza pasi e, okoza na phone mso ya 5000 $, to na phone ya 2000, obalusaka mama moni na martin mwa moke. Likambo nazonga mwa moke moke na enseignement nde makambo oyo tokende bane blanche oyo baparent wana kaka oyo bambongo na bango ya pasi wana, yango nde bafutelaka bana bango baminerval mpo batanga. Sikoyo babuki biloko wana, bayebi bango mpo na zando bafaze. Mutu nyonso ayebi na Kongo bato bafaze balalaka na zando. Ntango babukaki wana, bafaze wana bayibi biloko. Sikoyo moto wana azongo se azalaki na 10 francs, azongo se na 0. Yebisa ngai sikoyo, ni moto wana azwa mbongo wapi? Et puis eloko mosusu ezali kolekela bato eza ke non, moto azogere zando, c'est un Libanais. Est ce que zando wana ekogérame pa Congolais te? Eza impossible, jamais. Bakoti ase na Liban kuna, kozala Congolais na biso bapese akegérer grand marché na bango, ça ne se fait dans aucun pays, toujours au Congo. Omoni makambo mosusu ntango tozolobaka awa, biso mona beta so babola tona so bata mbongo ya bango te, mais bango baza mwa na bambongo na bango, bakendaka bapoto, bazongaka, mais bazala te na urbanisme, bomoto ndambo ezalaka bango. So bango moperdre makambo wana mpona ki hiérarchie na bango ya kibomokonzi na bango wana, nde biso bapeti mpe tozonyokama. Babaki nde na slogan ya Fati ezalaki ya "le peuple d'abord". Siko le peuple d'abord, ah, siko biso toya so na importance te, mpo biso nde tosalaka bango mpo bakomi esika bango bakomi wana. Soki biso te, bango baza te. Sasa na mboko mama, tosika bavanti biso peuple bazala te, bato bazala te, bango bakodirige banani na mboko? Alors il faut bazala na souci ya bato. So ngo ozala décision okozala, oui, c'est bien, mais contrat mpe nazoyoka mpe contrat, moto atika na inani, contrat nde mpe esilaki te. Ozotala le peuple d'abord yango te. Sikoyo abosani le peuple d'abord nyonso wana, azosala makambo na ye selon ye, mpo bainstruction wana azwaki na ndimi te. Président de République akopesa bainstruction wana akende obuka zando, jamais, jamais. Président de la Fati, donc moment que kin bopet kutu eza ta réussite à 100% te, mais quand même. Omoni eloko ozoboma bato ya mboka, oza bato mingi baza na cupidité, baza na lokoso ya mbongo. Alansaki eloko na bien, kini bopeto, tout le monde a aimé ça. Tozomona misala ezosalama. Là, il fallait continuer d'abord avec kini bopeto jusqu'à la fin nango, tomona réussite nango mpenza ekei malamu. Mais esili na to eloko bandi kitoko, esili na te, otiki mama okoti na zando samedi, babosana bango salongo. Babosana kini bopeto. Ah, babosana kini bopeto. Voilà, là c'est Trésor Etioka alobi babosana kini bopeto, bakie kobuka biloko ya bato na wenze, bamama wana bazolila, hein? Merci à Trésor Mamba, ye mpe akolanda biso depuis quelque part. Merci à Papi Wasenga na Suisse, Pepe na Suisse, confinement intellectuel, ye mpe akolanda biso. Dolantela na Londres, ye mpe akolanda Vision Iti Télévision. Merci aussi à Clara Matumini, ye mpe akolanda biso. Nelson Kuku, eloko ya propre, voilà. Professeur Tikose, nabosani te korappeler bino, toza devant Flat Hotel Empereur na Yolo. Babi yango nde kangi Yolo, Flat Hotel Empereur. Bana poto mpe bao bayaki déjà, nayebi ke non, bazo se retrouver na Flat Hotel Empereur. Vous avez besoin d'appeler la patronne, je vous donne mon numéro privé: 4 +243 82 589 67 12, +243 82 589 67 12. Voilà, nazongi ya professeur Tikose. Ye kutu aloba, aloba na ye déjà. Bana Vision Iti Télévision bamesana mesana na ye déjà. Il parle tellement bien, mais allez, c'est biso mpe point de vue na ye par rapport ya kotekami ya zando etekama depuis gouvernance ya André Kimbuta. Gouverneur Gentini Ngobila akuti déjà contrat wana, et parce qu'ils avaient 25 ans nde biso toyoki akuti yango. Alors les messieurs oyo azogérer zandu. Hassan Mourad balobi atongaki likolo ya bacarniveau. Donc oyokaki na yango, natunaki ndeko na biso koto apesi point de vue, yo mpe par rapport. Bon, je pense que non. Trésor Echwaka, aza nanu président ya Fondation Tikosé. Voilà, les amis de Fondation Tikosé, hein, les amis de Tikosé. Les amis de Tikosé, c'est autrement. Ok, napesi bango mbote. Opesi bango nde mbote. Ah, voilà. Echwaka azali président ya Fondation Tikosé. Tu comprends? Nayebisaki yo ke no mboka eza mboka badésordre. Nayebisaka yo ti. Ozo comprendre? Eza mboka badésordre. Nayebisaka ke no mamosusu biso tokobota bana, bana mpe bamoni kitoko nango te, bamosusu bakoko baka na biso nde moto bakomona kitoko nango. Mboka badésordre. Motema mabe gentini. Tu comprends? Omoni contrat oyo aye kokuta wana, ye soki alingi alakisa bato yango, oyebi, soki oye na concurrence na eloko moko boye, otiela koréussir na yo ti otika koréussir te. Tu comprends? Otika koréussir te. Oyebi keno nde bato baolelaki mbuta, nga nakuta na via na deux fois, nga nakutana na vie na mbuta deux fois. Mutu asalaki no nakutana na vie na nga na deux fois, c'est des bourgmestres de commune de Kalamu, mais c'est JC Kadima te. Nga mutu kimbuta te, nga mutu mena na mutu mena ya Fachi. Ye nde moto asignele biso contrat ya 25 ans. Nayebisa yo. Gentini Ngobila akuti contrat wana, mais yo ozoloba ke Kimbuta ye aza motema malamu, Gentini aza motema. Zela, nga nalobi boye, zela nanu. Ntango oyo okuta eloko moko comme contrat, il faut ozala na stratégie nini oyo okokendele mpo mosuku okase mpe contrat wana, mais na modèle wana te. Stratégie na sala mabe. Mais stratégie ya mabe ti ya kobebisa biloko ya bato. Yo osepeli na oyo Hassan Mourad, Libanais mo batikala ne wana. Te, ko nabi ya Libanais, ntango wana kosinise, gouvernement na bino ayebaki te, oui ou non? Te, na gouvernement eza mabe. Eh, ebino kozala na gouvernement bien, bino kozala na gouvernement bien. Na gouvernement Fati, yo kutu moto Fati na gouvernement Fati, eske maba na tuna yo, eske maba na tuna yo yango? Tikose, procès Tikose azala wapi? Aza moto ya FCC, aza moto ya CACH, aza moto ya Fati, aza nani? Parce que bayeba position na yo te. Yoka, nayebisa yo, le problème, c'est quoi? Nga naloba na yo ke non, Kabila moto asala alternance, président mpe napesa moninga na ye pouvoir comme ça, etika na osalama te. Ozo comprendre? Si Kabila azalaki na bato lokola baprofesseur Tikose, baprésident Ezai, angaka beta ata 32 ans na mboka oyo, bayanik Mbuku anga beta ata 32 po degré ya conseil tonga topesa ye, engozi ya kosakana te. Non, nga nayebisi yo, eza bamaître journaliste bayebi. Ozo comprendre? Soki lelo biso tokomi na place ya bato wana, bato mamosusu tokokufana te na ba2 jours mpo makambo tonga tosala yango. Mona Tiseki, balinga baboma ye mpo azokende makambo malonga ya bien. Yo vraiment ozotia bainternet na mwa bulu. Te, natie internet na bulu eke te. Si, yoka, yoka, si quelqu'un a fait un truc là qui est très bon, baappréciaka eloko wana. Comme Kabila a fait alternance et puis bato ka bazalaki baconseiller mabe epai ya Kabila, yango lelo bazongi lisusu ti epai Tisekedi. Yango nazoma mboka ezokende yango malamu te. Bosoki oyebisanga mabeni, parce que babika no toloba makambo nyonso, totika eloko te. Ocomprendre? Toloba eloko nyonso, totika eloko te. Nani bazoboma Tisekedi? Eza gouvernement oyo asali ti bato ya poni na oyo azongi susu bamandataire lokola balamere Mende, banani, bajosé Makila wana, ekoyi baje mbongo yango etournaka place bango baza kaka, bango baliaka yango. Et puis ntango yo ozotia lokola moto ya bongo, bango moko deja baéchoua. Ocomprendre? Yo tie bato ya bongo, bango baéchoua déjà. Yo bamoni kende ozongi osala makambo malamu, yoka ti baotika o baotiko te, mbongo eza epola kala. Congolais te. Nga te, nake Rwanda. Boti bana bacongolais baka na Congo ti Congo epola tenge. Nazosala effort comme naza na bandeko na Poto, bachange banationalité, baza bafrançaise. Na Poto, voilà. Nake Poto te, nazwaka mwana na nga mwasi. Otinde na Poto. Natinda ye Poto. Mais Congo sikoyo, nani aotonga Congo so Congo epola? Donc bato ya sika bayobongisa Congo, bati yo okimisi da mwana ke Poto. Zana, yebisa yo. Davina, omoni mboka oyo, soki oyeka na initiative ya malamu, bakobebisela yo, tu comprends? Biso tozosouffrir na marque moko, tu peux pas croire. Soki okoki te, okoki koyiba. Balakisi yo na lingala facile, beto balakisi yo na Molière, ocomprendre. Mais biso tozolutter tant que toza baguerrier. Yango ozomona keno bato bazomona kaka tozovivre, mais nzoka nde mboka oyo ezalaka na kote moko kaka ya bato nde bazwaka mbongo. Ozo comprendre? Eloko Gentiny asala, Gentiny asala eloko ya malamu te. Kini bopeto mpe eloko ya malamu te. Boye eloko nini asala? Ye pene oboya na yo kaka. Mais si tu fais un truc là qui est bon, bato bako apprécier. Yo ondima na Asad Mourad ndenge azwi ne zandu bongo, atongi ne likolo ya bacaniveau. So batuni yo, oloba asali malamu. Nabi, est ce que nabi yoka na biso, est ce que bapreuve ezali? Nayebi biso que non, moi je peux signer un contrat avec toi. Ntango Cédric akoya, ou bien ntango maître Jonas akoya, ou bien te Yannick Mbuku ntango akoya, akoluka revoir na contrat wana. Soki tokase contrat wana, mpo eza makambo ya mboka, bakokase contrat. Et toi, tu ne peux pas aller vite ya kosala makambo neti ya sali, kobomisa bato, kopanza biloko ya bato, bayibi makambo ebele ebele, non. Aza na problème ya baconseiller. Et ce que je dis aux gens, même ata grand frère na nga mpe oyo aza bourgmestre ya commune ya Kalamu, nayebisaka, il faut avoir de bons conseillers oyo bakotinda yo. Kini bopeto, soki azali na baconseiller malamu, est ce kini bopeto esimba? Esimba te, esimba nango te. Seke ko aza gouverneur te, lui il ne peut pas gouverner Kinshasa. Kinshasa eza lokola Kingasa na suka te. Kinshasa eza gaillard ya kosala baje te. Kinshasa eza Yumbi te kota azalaki, non. Kinshasa eza Kinshasa. Faut kopesa moto aza na poids ya Kisasa. Baza ebele, on ne peut pas citer les noms, ozo comprendre? On ne peut pas citer les noms. Il faut kopesa moto aza na poids ya Kisasa. Eza baventure te, ozo comprendre? Nayebisaka o un jour Davino kopesanga raison. Tokolandaka bango na bandako na bango. Omonaka nde bato ya zando babimaki, tokomata plus de 150, tobimi 150 000 na bandako, na baporte. Obi yo vraiment waloka congolais te. Nazo répéter yango parce que bato ebele baréagir, babi mais tikose procès, tikose aza wapi au juste? Bazonga baye baposition na position na yo te. Olobi kama Joseph Kabila ye moto apesa alternance, yango nde elakisi okomi mponaka kote. Te, nakopesa position te. Makambo ya politike yaka makambo ebele. Opesa position te nini? Inseda naza moto ya Nzambe. Nzambe. Naza moto ya Nzambe, nakopesa position te. Position na ngai moko nakopesa ezali na position te. Oyo makambo nyonso eza nango bien te. Bango naki kopesa position, position nini nakopesa? Yebi te, kona kopesa be position bikeno te. Nga mpena naza moto ya UDPS, banini, tout ça, makambo ebele ebele. Balandi yo mpe na ndako mpena batubi yo mbeli odaye. Et moi, je parle souvent. Yoka, nayebisa yo, moi je parle souvent makambo oyo soki moto asali ya malamu. Tu comprends? Je ne peux pas parler quelque chose oyo nazomona ke non, ozosani eloko malamu te, ne plus parler bamakambo malamu, non. Voilà, nous sommes presque à la fin de notre émission de Lobela Plus. Toyambaki Trésor Etwaka et professeur Tikose ye kutu aza déjà ya momesano. Voilà, napesi merci na mokolo esika place tovandi liboso ya Flat Hotel Empereur. Napesi mokolo place Michel Lisasi, hein, ba merci parce qu'il andimi quand même totie kiti ya place moko. So otali aspect, tu vas aimer. Voilà, merci aussi na gérant Junior Puna, hein, ye nde gérant vraiment. So ye awa baoyambo epa gérant Junior Puna. Voilà, nous sommes presque à la fin de Lobela Plus. Tomeka mpe kobeta lisolo na professeur na Trésor Etwaka par rapport ya fondation Tikose. Olobi Trésor aza président. Trésor azali président ya fondation Tikose. Beta lisolo moki ya fondation Tikose, comme ça bato bacomprendre fondation Tikose. Bon, non, siège na biso ya fondation Tikose ezalaka na avenue Kingunda numéro 3. Na Yolo. Na Yolo Nord. Et je pense qu'un numéro ya contact et ezali bato ya poto, ezali plus 243 81 41 26 090. Et je pense que numéro wana, moto aza na besoin ma mosusu ya kocontacter fondation, nde akoki kobenga na numéro wana. Eza numéro ya direction ya fondation. Bon, biso nde toza wana, tozali na fondation Tikose et puis tozali na mutualité Les Amis de Tikose. Mutualité Les Amis de Tikose, yango wana esoutenaka fondation Tikose. Vous comprenez? Biso toza wana na baaide sociale. Premièrement, nga moko nde nazali boye, natangisaka nanu bana ebele ya ofele na bapropre moyen na nga, malgré tout ça naza nango te. Vous comprenez? Yango wana tosengaka bamosusu basoutien par-ci par-là ya bato pour que non, on puisse aider cette fondation, pour biso mpe to aider bana oyo toza na bango. Et je pense que non, bamikolo ezoya, bokomona tozalaka lisusu na équipe na biso ya football. Bokomona bana oyo, bacoach Mbuku, bacoach Kiwi nde baencadraka bana wana, bokokita sur le terrain, bokomona ce que cette fondation est en train de faire. Ya koloba mpena mingi eza te. Bato bazomona biso, biso nde toza boye, ya mingimingi nano ya koloba eza te. Nasir le caméraman Seda ayebi qui est Tikose, qui est fondation Tikose, parce que Tikose aza ye moko te. Tikose azalaka bato ebele. Toorganisaka makambo ebele na commune ya Kalamu, bato bayebi na bavacances, tu comprends? Avant rentrée scolaire, tosalaka mpena bamakambo ebele, badon ya bana, ya bakaye ya bana classe, babiloko ka ya bana ya classe avant rentrée scolaire te. Tozwaka mingi bana et puis tozalaka mpe na place oyo tokenda kopesa baaide na biso ya place ya bato oyo ya baorphelin. Ozo comprendre? Toza na place na si ezala ya monoko te, ezala pene action, bolakisi yango image à l'appui. Et puis je pense que non, président ya fondation akobakisa. Abakisa mwa quelque chose. Voilà, président, maloba ezongi epa na. Oui, fondation Tikose eza eloko moko ya bien. Au moins nous sommes des jeunes. Premier objectif na biso eza na lutte contre le banditisme. Au moins toza na commune ya Kalamu, commune moko ezali ya kitoko, ya malamu. En plus ekóma nde mal réputé par rapport ya kuluna nde kota na Yolo, bamatonge, bakauka, bakimbangu, tout ça. Donc nous, nous sommes des jeunes intello, toza mpona to laver image ya bajeune. Yango omoni objectif na biso makasi eza tobazaka na baactivité oyo ezali ya koaider. Ti kolo fondation oyo azali Tikose, ayedaka bato, bana ebele atangisaka bango, afutaka minerval na frais na ye ya pasi, mbongo ne ya pasi afuta bango minerval. Nga mpe najoutaka so amoni akoki kote mosusu, ezalaki mwa bakaye nasalaka, ye ayebi, akoya, mwa bakaye napesi, mwa stylo napesi, mwa basac kudo napesi. Donc tozaka juste, toza na so na makoki ya mingi te, mais tozosala mwa effort na oyo moke toza nango. Soki Nzambe asungi biso, tolobi okuna bato bamonani ya kosunga biso, emoni eloko mpe kose propager, ekokende mpe ekozwa allure moko ya bien. Mais on est ici pour aider, on est aussi ici mpona tosala bajeune balongola esprit ya kibanditisme wana. Surtout kibanditisme eza bien te. Donc jeune nyonso tu omoni so ozwi moto, ozwi ye encadrement. Ebele baza bazotanga te, eza te ke alingi kotanga te. Mosusu aza papa ne akufa, mosusu famille possible eza, mosusu mpe encadrement eza bien te. Oyebi na Congo, biso mibali ya Congo bongo ozala mwasi moko te, trois bana, trois basi, quatre basi. Omona oboyi mwasi ya liboso oyo aye na ndako, atie mwana mal à l'aise, akobima libanda. Siko biso tozala mpona koorienter bato wana baza na kati tema. Toyebi bajeune mingi balingaka foot, yango tozalaka bango na ndenge ya foot oyo ya classe, mpe tozwi bango na ndenge ya classe. Donc baactivité ezalaka ebele awa tosalaka ya gt mpenza. Ezaka commune vie na biso, Justin Kadima, bourgmestre na biso ya commune ya Kalamu, ayebi très bien. So quand on parle de Tikose, il connaît Tikose très bien. Donc tosalaka ma makambo ya bien. Ezala même Tino Kabala na Londres, place aza, nayebi yango, aza membre, aparticipaka. Pasteur Mapi Bosio azali. Donc basaboni na chaîne mpo makambo ekende kitoko. Merci beaucoup. Merci à boss mokolo place tovandi, Michel Lisasi, ye nde mokolo eloko propre oyo, donc na Yolo kaka. Voilà, merci aussi na gérant, moto gérant vraiment makambo aso ya yambo kitoko, gérant Junior Puna. Donc merci parce que bandimi kopesa biso occasion oyo, bandimi totia bakiti po tosala émission kitoko oyo. Merci aussi à Papi Wasenga na Suisse. Merci beaucoup Papi Wasenga na Suisse, akolanda biso tina suka ya landaka. Merci à Tix Kayembe, fan numéro 1 de la patrona. Merci. Mituna yango natuna, mituna oyebisa ngai natuna Tikose, yango natuni ye, alobi. Alors à la prochaine encore, so mituna eza, okomi kaka na otuna ye, problème eza te, totuna, apesa biso baréponse. Merci na Trésor Maba depuis France. Merci Atio Ndongala depuis Paris, Fracine Ndongala, bakolanda Vision Iti TV. Merci na équipe mobima Vision Iti Télévision, force ya Vision Iti Télévision. Namoni ingénieur Papi Mukala, Etix Kayembe. Voilà, ingénieur Papi Moukalai, André Androus, toute ma famille, famille Kapala ne tombera jamais. Je vis na moni maman, maman na ngai, ma maman chérie Thérèse Kapinga ya mokie siko depuis quelque part na Congo kaka. Hein, Thérèse Kapinga, ma maman, bientôt la projet est en place. Merci à mon frère Jonathan Bouyamba, l'évangéliste, donc depuis Afrique du Sud. Merci na balandi surtout na bosani tenani Zefi Wasenga, Clara Matumini, Charline Zuba Igemuma depuis Grèce. Na bosani yo te abonné en propre loko yo azate. Merci d'être abonné. Merci aussi à celui qu'on appelle les boss, les boss, les boss. Na zongi sous les banga ya boss place to vente vraiment ya biso kitoko, boss Michel Lissasi. Donc voilà, tale loko kitoko. Merci aussi à celui qu'on appelle Clara Matumini, Charline Oton Kabasele, Nelson Kunko eloko propre. Moi et vous, c'est parti ko c'est un accident. Na nini kaka na répondre na Tieska Yembe. Bon, comme yo lingi kaka na se dévoiler position na ngai. Liste qu'on a se dévoiler. Naza mutu ya Fachi. IDPS. Ya IDPS. IDPS. Voilà. Ya ba j'écoute te. IDPS. Mais j'ai l'habitude soki moni mutu moko asali mwa eloko moko ya bien na appréciaka makambo wana. Voilà, tikala na libanga na suka to sisamba moko. Oui, si on appelle libango te, c'est un péché pour moi. Sans oublier la présence, la préférée du maréchal, Grâce Mbanda Ngandobo. Talaka moi la mort bien. Dorta, Dorte. Grâce Mbanda na peso mbote place aux amis, voilà. Moi et vous, on se retrouve à la prochaine. Merci beaucoup. Des gros bisous. Nzambe nanga batele. Nous s'abonner massivement, massivement pour bolanda mambo boy. Merci.